Roma, mokapo ya minei. Bongo, toloba nini mpo na Abrayami nkoko na biso? Eloko nini azwaki awa na mokili? Soki Abrayami akomaki moto ya bosembo na miso ya Nzambe mpo na mosala na ye, mbele akokaki komikumisa? Kasi akoki komikumisa liboso ya Nzambe te, pamba te ekomama na mikanda. Abrahami andimelaki Nzambe, yango wana Nzambe akamataki ye lokola moto ya bosembo. Moto oyo asalaka azwaka lifuta mpo na mosala na ye, akamataka yango lokola makabo te. Nzokande, moto oyo alukaka kozwa bolamu ya Nzambe te mpo na makambo ye asalaka, kasi andimi ete Nzambe akomisaka bato ya masumu bosembo. Nzambe akamataka moto wana lokola moto ya bosembo mpo na bondimi na ye. Yango wana Davidi alobaki mpo na esengo ya moto oyo Nzambe akamataki lokola moto ya bosembo, ata atali misala na ye te. Esengo na baoyo Nzambe alimbisi mabe na bango mpe alongoli masumu na bango. Esengo na moto oyo Mokonzi Nzambe akamati ye lokola moto ya masumu te. Esengo yango ezali bobele mpo na bato oyo bakatama nzoto? Te, ezali mpe mpo na baoyo bakatama nzoto te. Pamba te tosi tolakisi ete Nzambe akamati Abrayami lokola moto ya bosembo mpo na bondimi na ye. Tango nini makambo yango elekaki? Liboso ete bakata Abrahami nzoto to sima? Ezalaki liboso, kasi sima te. Na sima bakataki nzoto ya Abrahami, yango ezalaki elembo oyo Nzambe akamataki ye lokola moto ya bosembo mpo na bondimi na ye tango bakati naino nzoto na ye te. Yango wana Abrahami azali lokola tata ya bato nyonso bandimeli Nzambe ata bakatama nzoto te, mpo Nzambe akamati bango lokola bato ya bosembo. Ye azali mpe tata ya Bayuda oyo bakatama nzoto. Nzokande ezali te mpo bakatama nzoto, kasi mpo balandaka nzela ya bondimi oyo tata na biso Abrayami azalaki kolanda liboso ete bakata nzoto na ye. Nzambe alakaki Abrayami mpe bana ya libota na ye ete bakokoma bakonzi ya mokili. Nzambe apesaki elaka yango mpo na mibeko te, kasi mpo na bosembo oyo ewuti na bondimi. Soki Nzambe apesaka bomengo oyo alakaka bobele na bato batosaka mibeko, mbele bondimi ya bato ezangi ntina mpe elaka ya Nzambe ekomi ya pamba. Mpo mibeko ya Moize ebendaka nkanda ya Nzambe. Kasi soki mibeko ezali te, ndenge ya koboya yango ezali mpe te. Yango wana, bomengo oyo Nzambe alakaki, bazwaka yango mpo na bondimi. Bongo ezali kaka mpo na bolamu ya Nzambe. Elingi koloba ete elaka ezali mpo na bana nyonso ya Abrahami, bobele baoyo batosaka mibeko te, kasi na bato nyonso oyo bandimelaka Nzambe lokola Abrahami. Boye, Abrahami azali tata na biso nyonso, lokola ekomama na mikanda. Nakomisi yo tata ya bikolo ebele. Abrahami azali tata na biso na miso ya Nzambe, mpo andimelaki Nzambe ete asekwisaka bato mpe asalaka biloko oyo esalami naino te. Abrahami azalaki kondimela Nzambe. Atako akokaki kotia motema penza soki moke te, kasi azalaki kotiela kaka Nzambe motema. Bongo akomi tata ya bikolo ebele, lokola Nzambe alobelaki ye. Bana na yo bakozala mingi boye. Alembaki kondimela Nzambe te, ata amonaki ete nzoto na ye ekomi penepene ya kokufa. Pamba te etikalaki moke akokisa mbula nkama mobimba, mpe na Sara mwasi na ye oyo akokaki kobota bana te. Atiaki tembe te mpo na elaka ya Nzambe, kasi bondimi na ye epesaki ye nguya mpe akumisaki Nzambe. Andimaki penza ete Nzambe azali na nguya ya kokokisa makambo oyo ye alakaki. Yango wana, Nzambe akamataki Abrahami lokola moto ya bosembo mpo na bondimi na ye. Kasi maloba oyo Nzambe akamataki ye lokola moto ya bosembo ekomama bobele mpo na ye te. Makambo yango ekomama mpe mpo na biso bato Nzambe akamati lokola bato ya bosembo mpo na bondimi na biso. Pamba te tondimeli Nzambe ete asekwisaki Mokonzi na biso Yezu. Nzambe apesaki Yezu na ndenge ete akufa mpo na masumu na biso, mpe asekwisaki ye mpo akomisa biso bato ya bosembo.